Mbote bandeko, mbote babone ya Miss Elongation, mbote bipai nyonso tu bokozwila video na biso, tika ete Nzambe apambola bino. Soki nanu bosabona te, bo hésite te ya kosabone na chaîne na biso pona ko soutenir biso. Vraiment bandeko na ngai, lisoto nango ya lelo ya ndeko na biso Christian Kazadi oyo azali. Voilà bandeko, ndeko na biso Christian Kazadi oyo azali basketteur. Bandeko na ngai akufi kaka boye mobesu kaka boye. Jeune garçon atiki mokili kaka boye. Asali bino nini? Asali nini bandeko? Mokili tozokende wapi? Bolingi bote ya biso nini bandeko? Nzambe sunga mokili na Nzambe sunga mokili na yo. Ça fait mal hein, komona jeune garçon boye akufa kaka boye bandeko na ngai, boboma mutu kaka boye po asali pe eloko te. Me bino boye barape liwa ezali. Tangu yo bomi na mbeli, yo po okufa na mbeli. Obomi na masasi, yo po okufa ka na masasi. Nzamba za juste. Célèbre munene boye azotombola drapeau ya République démocratique di Congo. Bandeko. Na ngambo ya bato babetaka basket. Tozalaka na mitema ya malamu bandeko, tozalaka bato Nzamba lola mokina yo. Ezokende wapi Yesu? Voilà bandeko. Mokili makambo bandeko na ngai, mwa mobali oyo baboni ye. Aza na ye basketteur, abetaka na ye bale. Christian Kazadi. Avandaka na ye na Afrique du Sud bandeko. Aza na ye orpheline de père, abokola mama bango na baleki na ye. Akende na ye kobeta basket na ye ka ndenge ezalaka. Na retour na ye po azonga na Afrique du Sud, na aéroport baboyi akota po visa na ye ezalaki mabe, barifule na Kisasa. Na stress wana bandeko nanga azalaki nango, amoni ebembe moko boye babandele na bango kende kokunda. Akangi ebembe bandeko. Afongoli cercueil. Atelemisi cercueil. Bandeko bakitisi cercueil na se, afongoli mufinuku. Akoti na kati. Bota no Nzambe nanga mokili ndenge mokili. Akoti na kati bandeko na ngai. Après boyo toyoka o akufi. Babomi ye. Ba Congolais, pourquoi koboma mutu? Pokolo ba santé azalaki nzoto makasi. Babi mtaboko la mama bango na baleki na ye. Bavanda na Afrique du Sud. Akende na ende kobeta bale yo. Ni aéroport sope ba mona sope mikanda na sope za mabe sope nde nini, basali nini, ba rifule na Kisasa. Buta makamba tu ba kuta na ona mokili. Mama mwana o na miti o aza ndenge nini bandeko. Bandeko, loko mutu ana o akufaki wana kombone Gelor po Christian Ope leki na ye ya mobali kombone ye Gelor ya kanise ka leki na ye parce que azaki na stress, azan émotion ba refoulé ye bandeko. Loko la Congo ezaka na droit de l'homme teo,
Congo yebi droit te o. Congo yebi respect na être humain te o. Bake koboma mwana batu jeune garçon ya batu ya 28 a babomi ye. Lokwa leki na ye kombo na ye Gelor. Mutu opakufaki wana banda okoke kokunda kombo na ye Gelor. C'est normal makanisi na ye ekende na leki na ye Gelor. Bande komwa mobalo a telemisi batu babanda koke kokunda bakitaka seke bakitisi afongoli seke ya koti na kati ya mutu akufa. Siko famille ya mutu akufa ki bamoni yango drôle baki babengi la police. La police ye ekangi mwa mobalo yo Christian eke na ye. Après to yo kakeo akufi. Bobomi ye, bosali na ye nini, bolesi ye nini, botubi ye nini, po mwana bato akufa. Congo emo pe bozala pe na sécurité na batu, Congo. Bozala pe na emo na sécurité pe na batu, pe na nupe esala pe bien. Bo epe kitoko te bande kwa tabino moko. Epe si pasi vraiment nzambe sunga mama mwana oyo. Nzambe sunga mama mwana esika za na Afrique d'ici na baleki na nzambe sunga. Oh, quelle douleur. Quelle douleur makasi nzambe na sunga mama mwana bandeko. Eh Seigneur, mukito mona nyonso nzambe. Kote kuna bazolia banyeo, kote bazo sala boyo, kote kuna bambwae, kote kuna bakobae, kote mutu aza congolais. Aboya ko changer kutu nationalité atikali ka congolais. Boke ko boma ipona nini? Tongo moni mutu azongi bongo a congolais. Bozwi no ndeko na bino no congolais no bo protéger nan boyeba no sima outi wapi, mama no nani, tata no nani, oza nani. Me bino te bosala ka no mabe nan bosali no mabe apona sima na onde boya vérifier eloni elekaki aza nani outi wapi outi nini. Poni ko bebisa ko kata mutu vika abo. En tout cas bandeko epesi passe vraiment nzamba sunga mama mwana bisika azali. Nalingi bino mingi bandeko. Isolo a pasi boye na koka na ko continuer te. Tokutani basima. Bisous bye.